sources d'information. Ndenge waza komona ete bato ebele to lobaka ke oh roi David nzambe alingaki mingi yango wana gouvernement ezalaki très stable yango wana azalaki mokonzi oyo ayebani avec une citation. C'est vrai, mais ça yango na mutu ete roi David mokonzi na ye soki ezalaki na puissance ya solo nzambe azalaki na ye, mais comment kopona nani yango akotia na poste? Ozali pasteur, ozali dirigeant, ozali mokonzi quelque part. Ça y on a mutu été copona bat oyo bako travail na yo poete oza na succès na bokonzi ki bat no saka ko wela ngala koma mokonzi na koma mokonzi meto dali ko bosa na été ko zala mokonzi fo za un bon organisateur et po za un bon organisateur il faut za mutu mo oyebi ko collectionner bat nini bako travail na yo na role ni bazana ngo ko ken en fonction région te ko ken en fonction ba connaissance te ko ken en fonction ba camarade na été mais luka o sala musala ni de façon mutu no sali ko pesa role. Role azali ko jouer azana experience na yango vérifier CV ya mutu wana tala ye yeba honneur ni azali na ba qualification ni azali na yango reputation ni azali na yango nde mutu wana ko ko pesa ba role ko pesa mutu ba role te parce que olinga ko pesa mutu role po na ba relation ka ozana no to mona awe parti ya roi David ete ano na ye ring na ye ekiri na ye nyos oyo ezalaki bien composé na batu oyo bazana ba reference na Bible. Chaque mutu na Bible kuna ukuta kombo nyo se etanga meli awa. Kombo yango na Bible okumona ba pesi reference. Tango na utanga reference okumona ba kamini masala. Netika ba uraya okumona okumona tango arche linga yiko kweya. Ye nye mdo yi kuraja kwenye kukanga yango asimbi yango poe kweya te. Batu msuba zali awa tango ndako nzami ba zako tonga yango arche zaki na place yiko kende te. Batu wana balobi ngayi na ndako na ngayi nako yamba arche. Eya po batu ba zako banga arche. Po arche yiko tina ndako na yo. Mutu akokufa bazao banga nokufa ye batu bazali baluba ingai na ndimi arche ya nanda kuna ngai batu ya boye bazali na reputation makasi roi David ayeba kibango apona kibango ayensera kibango na group de 30 oyo poete bako ako dirije Israel musala roi David poete Israel ezala na force poete Jerusalem e monete komi ko dirije bamboka ya ndenge na ndenge ezali puissance à Israël. C'est parce que le roi David a yeba ki kotia nani na place. Et loko na eloko na esika na yango. Merci mingi ndeko. Kendeko. 2 Samuel chapitre 23. Ndeko place ou nokote koko yebe la. Ba constitution nyonso oyo na siri ko pesa bino. So ki nazali ko kosa. Kendeko tanga 2 Samuel chapitre 23. Ndeko kendeko yeba. Ba kombo nyonso nga na siri ko bimisa awa. Eske ba kombo nga ezali ya solo. Bat nyon songa la siliko klase awa. Ba genero nyon sumisato ba konsoyi force ya roi David. Makambuni nango basala. Pone ni radwa roi David apona iba ngo. Oko yako yeba ite ya solo. Mokonzi David ayeba hiko pona. Mutu nini akosala musala nini. E batu oyo bazaki na reputasyon ya mwana reputasyon na bango. Musala ba yeba hiko sala. Nyon songa soko sangisi yango. Yango mutu esalaki force ya royaume ya Jerusalem. Dirige par le roi David. Le grand roi, le roi des rois. Roi Oazali, roi Moko Otika, la Romone Souna Mokili Ote. Merci Mingi, Ndeko Nangai, Toka Bonina Esika Oyo. L'impresario Joachim Zambona.